servante de Dieu, Mama Sandra Mbouyi. Mama Sandra Mbouyi, quand elle est biso nyonso na Congo na biso, aza bongo musicienne ya musique gospel, musicienne penza oyo atusha mitema bato par sa façon surtout ya koyemba. Bandeko nanga mbutu ya pas longtemps elamukaki ya makasi, c'est confirmé toyebi biso nyonso Mama Sandra Mbouyi na mobali na ye séparation. Mais oyo etali makambo ya divorce bandeko nanga nazokota na muzindo na okota ngo lelo. Lelo toye na makambo ya Mama Sandra Mbouyi bandeko nangai tomonaki tango Mama Sandra Mbouyi ayaki surtout encore au découvrir kindumba ya mobali na ye. Nalobi bien. Kindumba ya mobali na ye. Tango Mama Sandra Mbouyi ayaki ko découvrir ka ndenge esalaka mwasi nyonso soki a découvrir que non mobali na ye abimaka libanda na mwasi mosusu, esalaka toujours pasi ya makasi na kote ya basi. Esalaki pasi na kote ya mama na biso Sandra Mbouyi jusqu'à ce que makambo ekomaki na réseaux sociaux, ba juge biso ba juge ya réseaux sociaux toyaki kokata makambo awa. Bandeko, Mama Sandra Mbouyi alongwa na ndako na ya libala. Avandaka lisusu na ndako na ya libala te. Toyaki komona Mama Sandra Mbouyi ayaki kolongwa na Bruxelles parce que na batan o nyonso toyeba Mama Sandra Mbouyi abandaki kovanda na Bruxelles, bayaki kolongwa akendaki wapi Mama Sandra Mbouyi na biso akendaki na Canada. Nde bisika Mama Sandra Mbouyi akomaki kovanda. Bandeko nanga tango mbutu eyaki ya makasi sur les réseaux sociaux, tomonaki sortie médiatique ya semeki ya Mama Sandra Mbouyi. Ce mec et Mama Sandra Mbouyi ayaki en plein live. Ayaki penza koya kobimisa ba secret ebele concernant Mama Sandra Mbouyi. La famille, ceux qui ont sika s'abonner massivement, tango zo sabonaka bongo tielanga j'aime, commentelinga, partagelinga. Ce mec et Mama Sandra Mbouyi ayaki kosa la révélation moko oyo etusha mitema bato. Premièrement, révélation na ya liboso ezalaki ke Mama Sandra Mbouyi ayebaka kolamba te. Ayelambelaka mobali na ye te, aza mwasi ya ndenge nini. Et puis deuxièmement, tomonaki se meki na ye wana ayaki koloba makambo ke non Mama Sandra Mbouyi azobotaka bana o bazolobaka te. Mwana na ye liboso alobaka te. Toyeba biso nyonso soki toza na ba mémoire ya bien tokoki ko se rappeler Mama Sandra Mbouyi mwana na ye abota ye, mwana na ye akoki kozala ba 7 ans, si je ne m'abuse pas 7 ans ou 6 ans. Mwana na ya akoki kozala na ba âge wana. Nde ba âge penza ya mwana ya Mama Sandra Mbouyi. Alors se meki na ye ayaki pona koya koyebisa biso ke non ndenge za boye mwana ya Mama Sandra Mbouyi alobaka te. La famille esalaki pasi ya makasi. Pasi eza na bato o bayaki koseka Mama Sandra Mbouyi. Eza na bato, je dis bien, bato bayaki koseka ye na ba live wana tomonaki zoka Mama Sandra Mbouyi ezalaka ba fier bana na mwana na ya lobaka te. Tina bana bato mosusu bakomi kobenga ke non mwana wana il faut bakende kotia ye na ba place moko songolo pour que ba docteur babanda kolandela ye. Ezalaki dossier moko esalaki pasi ya makasi. Bandeko lelo Mama Sandra Mbouyi aye na ba explication concernant makambo kaka ya mwana na ye ndenge alobaka te. Na kotie la bino audio ya Mama Sandra Mbouyi, na kotia kutu video mupanzi, na kotia yango video mupanzi, bolanda ba témoignage o Mama Sandra Mbouyi lelo aye kosala concernant koloba ya mwana na ye. Ba révélation oyo mama na biso Sandra Mbouyi aye kosala. Bandeko epele abatu bamona kaka la vie chrétienne kozala chrétienne eza kaka makambo na nyonso ekozala facile. Kozala chrétien to chrétien, cela ne veut pas dire que vie na yo kozala facile. Vie ekozala ka facilité. Na se ya mokili oyo aussi longtemps que toza na se ya moi, il faut toyeba kaka non makambo na biso nyonso il faut ka to bunda. Soki okobunda te, moto akoya kobunda na place na yo azate. Eza bongo. Elo mosusu na lingi na bakisa awa na koloba na ba jeune fille surtout avant na tie la bino makambo Mama Sandra Mbouyi ndenge azopesa ba témoignage. Chère jeune fille, na kilelo oyo kobalaka mobali te ke non parce que na moni age ezopusana na bala na kaka.
eza na bamibali mosusu babalaka bango te, surtout mibali oyo deja boza kaka na relation nano ata ya présente yo na ndako na bango te, munoko na ye eza kaka mama na biso, na munoko na ye eza kaka bandeko na binga, na munoko na ye eza kaka mobali wana akozala makambo nyonso bosalaka na ndako akobanda kobimisaka na ndako na bango. Tito mona semeki ya mama Sandra Mbuyi azwaki monopole ya koya kolobela mama Sandra Mbuyi sur les réseaux sociaux ke no ayebaka kolamba te. Mama Sandra Mbuyi bana ne balobaka te, muto apesa ye monopole wana eza nani? Papa na biso ezalaka nani? Kombo papa ya mobala mama Sandra Mbuyi eza nani? Mobali na ye. Na bosani mwa kombo na ye. Ye mutu apesaka famille na bango monopole. Parce que mobali oyo azalaka makambu na ye etikalika na ndaku na ye. Belle famille ekotikala koya kofinga yo te na makambo te keno oyebaka kolamba te. Ye mutu ayebisaka famille na bango ke mama Sandra Mbuyi ndenge bomonaka ye bongo alingaka na ayebaka na ye kolamba te. Ye mutu abande kobetela bango lisolo. Yango bomona bango de leur côté sans kutu ata koyoka soni te. Balingaki baya kosambwisa mama na biso Sandra Mbuyi. C'est parce que bakokaki koya kosambwisa mama Sandra Mbuyi, c'est parce que comprena que biso bato ya réseaux sociaux to komaki ko défendre mama Sandra Mbuyi. Yango de leur côté ba mona kika ke non malamu ka to vanda kimia parce que bato ya réseaux sociaux bako gagner. Ezalaki bongo. Mais papa na biso Jean Bosco Kanko aza papa moko mabe makasi. Aza mabe mpenza makasi. Soki mwasi ayebi kolamba te. Ngana lobaka toujours eza na bibali mosusu bayebaka kovanda na basi na bango te. Oza na mwasi soki mwasi ayebaka kolamba te, lelo oyo toza na ba YouTube okoki kobanda mama naza na besoin osalela nga Thompson moko basalaka soki ya soupe tala video o ndenge bazolamba ngo trop simple ozosunga mwasi. Soki mwasi na yo azalaka na temps kolamba te kande tomonaka mama Sandra Mbuyi azalaka kaka lelo ake kotoyo lobi kuna ke kotoyo koyemba na koyemba ba misala na misala. Mais quand même yako epole mwasi na yo yebisa mwasi na yo ke non c'est vrai toza na besoin mbongo na ndako yo moto kotisaka mbongo ebele, mais je te prie vraiment ya kozwana no soin ya ndako comme ça nga mobali na bana kobunda na kote na nga na mekanano ezaka pasi. Eza pasi ya makasi. Esalaka surtout pasi komona mama soki aboti. Kande tomona mama Sandra Mbuyi ndenge abotaki mwana na ye. Esalaka deja pasi mwana na yo 5 ans mwana zolobaka te. 6 ans mwana zolobaka te. Poto yebi deja bana ebele. Bazalaka une année deja na 2 mois. Mwana komi kobimisa deja ba mo. Soki mwana zokende ba une année na 6 mois 7 mois. Mwana deja makambo yo zoloba ye pa lobi. Soki lobi bima libanda ye pa koloba bima libanda. Ezalaka bongo. Mais soki je m'excuse à l'âge de 3 ans, mwana zoloba kate, 5 ans mwana zoloba kate. Et surtout makambo wana bo garder yango en famille. Et du coup ka bosseme ki aya komata na ba panel abanda kofinga. Mwana oyo bota yo moko teme obota na ndeko na bango. Mwana oyo aza makila na bango. Yango bomona mama Sandra Mbuyi akonda. Yango bomona mama Sandra Mbuyi zoto ezalaki lisusu ya malunga te. Yango bomona mama Sandra Mbuyi akondaki penza mingi makasi. Mama Sandra Mbuyi akondaki. Kokonda penza otolobaka mutu akondi. Sante lisusu ya malunga ezalaki te po abande kolela na kati na ye. Aza mutu la famille. Abande olela. Mosusu akomi kokanisa na mibali o babande proposer babala ye. Aboyaki. Parce que ndenge toyebi mama Sandra Mbuyi azaki na mibali o babando proposer babala ye. Mama Sandra Mbuyi moko abando lingate. Soki azalaki peut-être neti basi mosusu oyo bawelelaka. Toyeba biso nyonso histoire mama Sandra Mbuyi azaki na relation amoureuse na pasteur Moïse Mbie. Pasteur Moïse Mbie na mama Sandra Mbuyi balingaki babalana. Mais aboyaki aye ko se retrouver na mobali moko oyo matérialiste oyo mobali azolinga kokota na via mama Sandra Mbuyi kaka po amonaki mama Sandra Mbuyi azana ye star mama Sandra Mbuyi azana facilité ya kokutana na ba président nga pe na kota yango bomona mobali na ye na kokota kaka kobalana na mama Sandra Mbuyi mbala moko agitation ekomaki ya makasi. Eza pasi, la famille. En tout cas, tolanda vidéo oyo ya mama Sandra Mbuyi, ba témoignage oyo azo pesa concernant mwana na ye, ba nekonanga na lilaki. Yango na lobaki penza ke non ekozala bien na ya ko partager na bino elongo. Bino pe bolanda boyoka nini ekomaki
kokoma na vie ya mama Sandra Mbuyi. Likambo nini, ba dossier ezalaki ndenge nini, ba affaire ezalaki ndenge nini. Yango na lingaki penza na ya ko partager. Tielanga j'aime, commentelenga partager. Tolanda la famille. Elle qui disait allô maman, c'est qui? Maman, tu quoi? Quand je lui dis comment tu t'appelles, elle dit Kakoubouyi. Elle s'appelle Kakoubouyi. Elle disait, elle parlait, tout était bien. Un matin, elle se réveille, elle parle plus. Le temps que je me rende compte, c'était déjà fini. Elle parlait plus. Elle commençait à se rouler par terre. Elle commençait à taper la tête au mur. Moi, j'étais là, Madjab, en train de rire. Moi, j'étais là en train de servir Dieu. Moi, j'étais là en train de parler de la grandeur de Dieu. Et quand je rentrais, j'avais un problème. J'ai pleuré. J'ai dit, Seigneur, non, c'est pas possible. Je suis allée voir le ORL. J'ai dit, regardez les oreilles de ma fille, qu'est-ce qu'il y a? Est-ce qu'elle entend? Elle a un peu d'eau dans les oreilles. Mais regarde, qu'est-ce qui s'est passé? J'ai commencé à prier. Quand tu entends la chanson Maombi, quand je dis quand j'ai pleuré, ça n'a rien donné. C'est parce que quand je pleurais, ça ne donnait rien. Je suis venue dire à quelqu'un, arrête de pleurer, ça donne rien. Arrête de pleurer, ça ne donne rien. Quand j'ai changé ma manière de prier, quand j'ai dit à Dieu, Seigneur, mon ventre là a abrité cet enfant, mais c'est ta servante. Comment elle va te servir si elle ne parle pas? Quand j'ai commencé à rappeler à Dieu que moi je n'étais qu'un instrument qui abritait sa servante, cette fois-là, quand je vais voir L'Oréal, je lui dis, regarde bien. Je lui ai dit, on doit lui faire une opération. Il me dit, on ne peut pas. Je dis, on doit. Je ne suis pas Dieu, je dis, on doit. Le 6 juillet, on lui fait l'opération. On est le 11, hein? Le 6 juillet, on lui fait l'opération. Elle me dit, j'aimerais que toutes les mamans soient comme toi. Parce qu'on a trouvé de l'eau dans ses oreilles. Et que si elle avait gardé cette eau-là, elle n'allait jamais parler parce qu'elle n'entendait pas. Mais ça, c'est le fruit de la prière. Je suis venue parler à une maman. Je ne sais pas si tu as un enfant qui ne parle pas. Mais il ne faut pas pleurer. Il ne faut pas pleurer. Prie. Prie encore. Prie. Prie, la solution est là. Prie. Je ne sais pas c'est quoi le problème que tu avais pris. Et le rêve m'a dit, il faut attendre. Parce que comme elle n'a pas entendu, comme elle n'a pas écouté, c'est comme si tu as un bébé de 18 mois pendant qu'elle avait déjà 2 ans et demi. Et son frère venait de naître. Il dit, tu dois attendre. Elle va commencer à parler après 6 mois. C'est là qu'elle va commencer à refaire. Voilà. Les choses vont se mettre en place. Les amis, j'attendais 6 mois. Mais après 1 mois, elle a dit maman. Elle qui disait allô maman, c'est qui? Maman, tu quoi? Quand je lui dis comment tu t'appelles, elle dit Kakoubouyi. Elle s'appelle Kakoubouyi. Elle disait, elle parlait, tout était bien. Un matin, elle se réveille, elle parle plus. Le temps que je me rende compte, c'était déjà fini. Elle parlait plus. Elle commençait à se rouler par terre. Elle commençait à taper la tête au mur. Moi, j'étais là, Madjab, en train de rire. Moi, j'étais là en train de servir Dieu. Moi, j'étais là en train de parler de la grandeur de Dieu. Et quand je rentrais, j'avais un problème. J'ai pleuré. J'ai dit, Seigneur, non, c'est pas possible. Je suis allée voir le ORL. J'ai dit, regardez les oreilles de ma fille, qu'est-ce qu'il y a?
Est-ce qu'elle entend? Elle a un peu d'eau dans les oreilles. Mais regarde, qu'est-ce qui s'est passé? J'ai commencé à prier. Quand tu entends la chanson Maombi, quand je dis quand j'ai pleuré, ça n'a rien donné. C'est parce que quand je pleurais, ça ne donnait rien. Je suis venue dire à quelqu'un, arrête de pleurer, ça donne rien. Arrête de pleurer, ça ne donne rien. Quand j'ai changé ma manière de prier, quand j'ai dit à Dieu, Seigneur, mon ventre là a abrité cet enfant, mais c'est ta servante. Comment elle va te servir si elle ne parle pas? Quand j'ai commencé à rappeler à Dieu que moi je n'étais qu'un instrument qui abritait sa servante, cette fois-là, quand je vais voir l'Oréal, je lui dis, regarde bien. Je lui ai dit, on doit lui faire une opération. Il me dit, on ne peut pas. Je dis, on doit. Je ne suis pas Dieu, je dis, on doit. Le 6 juillet, on lui fait l'opération. On est le 11, hein? Le 6 juillet, on lui fait l'opération. L'Oréal me dit, j'aimerais que toutes les mamans soient comme toi. Parce qu'on a trouvé de l'eau dans ses oreilles. Et que si elle avait gardé cette eau-là, elle n'allait jamais parler parce qu'elle n'entendait pas. Mais ça, c'est le fruit de la prière. Je suis venue parler à une maman. Je ne sais pas si tu as un enfant qui ne parle pas. Mais il ne faut pas pleurer. Il ne faut pas pleurer. Prie. Prie encore. Prie. Prie, la solution est là. Prie. Je ne sais pas c'est quoi le problème que tu avais pris. Et l'Oréal m'a dit, il faut attendre. Parce que comme elle n'a pas entendu, comme elle n'a pas écouté, c'est comme si tu as un bébé de 18 mois pendant qu'elle avait déjà 2 ans et demi. Et son frère venait de naître. Il dit, tu dois attendre. Elle va commencer à parler après 6 mois. C'est là qu'elle va commencer à refaire. Voilà. Les choses vont se mettre en place. Les amis, j'attendais 6 mois. Mais après 1 mois, elle a dit maman. Servante de Dieu, Mama Sandra Mbouyi. Mama Sandra Mbouyi, quand elle est biso nyoso na Congo na biso, aza bongo musicienne, ya musique gospel, musicienne penza oyo atusha mitema bato par sa façon surtout ya koyemba. Bande konanga mbutu ya pas longtemps elamukaki ya makasi, c'est confirmé to yebi biso nyonso Mama Sandra Mbouyi na mobali na ye séparation. Mais oyo etali makambo ya divorce bande konanga nazokota na muzindo na okota ngo lelo. Lelo toye na makambo ya Mama Sandra Mbouyi bande konangai tomonaki tango Mama Sandra Mbouyi ayaki surtout et encore au découvrir kindumba ya mobali na ye. Nalobi bien. Kindumba ya mobali na ye. Tango Mama Sandra Mbouyi ayaki ko découvrir ka ndenge esalaka mwasi nyonso soki a découvrir que non mobali na ye abimaka libanda na mwasi mosusu. Esalaka toujours pasi ya makasi na kote ya basi. Esalaki pasi na kote ya mama na biso Sandra Mbouyi jusqu'à ce que makambo ekomaki na réseaux sociaux ba juge biso ba juge ya réseaux sociaux toyaki kokata makambo awa. Bandeko, Mama Sandra Mbouyi alongwa na ndako na ya libala. Avandaka lisusu na ndako na ya libala te. Toyaki komona Mama Sandra Mbouyi ayaki kolongwa na Bruxelles parce que na batan o nyonso toyeba Mama Sandra Mbouyi abandaki kovanda na Bruxelles. Bayaki kolongwa akendaki wapi Mama Sandra Mbouyi na biso akendaki na Canada. Nde bisika Mama Sandra Mbouyi akomaki kovanda. Bande konanga tango mbutu eyaki ya makasi sur les réseaux sociaux. Tomonaki sortie médiatique ya semeki ya Mama Sandra Mbouyi. Semeki ya Mama Sandra Mbouyi ayaki en plein live. Ayaki penza koya kobimisa ba secret ebele concernant Mama Sandra Mbouyi. La famille, soki okoti sika s'abonner massivement, tango zo s'abonaka bongo tielanga j'aime, commenter linga, partager linga. Semeki ya Mama Sandra Mbouyi ayaki kosala révélation moko oyo etusha mitema bato. Premièrement, révélation na ya liboso ezalaki ke Mama Sandra Mbouyi ayebaka kolamba te.
alambelaka mobali na ye te aza mwasi ya ndenge nini. Et puis deuxièmement tomonaki se meki na ye wana ayaki koloba makambo ke non mama Sandra Mbuyi azobotaka bana oyo bazolobaka te, mwana na ye ya liboso alobaka te. Toyeba biso nyonso soki toza na ba mémoire ya bien tokoki kosi rappeler mama Sandra Mbuyi mwana na ye abota ye, mwana na ye akoki kozala ba 7 ans hein, si je ne m'abuse pas 7 ans ou 6 ans mwana na ye akoki kozala na ba âge wana nde ba âge penza ya mwana ya mama Sandra Mbuyi. Alors se meki na ye ayaki pona koya koyebisa biso ke non ndenge eza boye mwana ya mama Sandra Mbuyi alobaka te. La famille esalaki pasi ya makasi, pasi eza na bato oyo bayaki koseka mama Sandra Mbuyi, eza na bato je dis bien bato bayaki koseka ye na ba live wana tomonaki nzoka mama Sandra Mbuyi ezalaka bafiere bana na mwana na ye alobaka te. Tina bana bato mosusu bakomi kobenga keno mwana wana ifo bakende kotia ye na ba place moko songolo pour que ba docteur babanda kolandela ye. Ezalaki dossier moko esalaki pasi ya makasi. Bandeko lelo mama Sandra Mbuyi aye na ba explication concernant makambo kaka ya mwana na ye ndenge alobaka te. Na kotiela bino audio ya mama Sandra Mbuyi, na kotia kutu video mupanzi, na kotia yango video mupanzi bolanda ba témoignage o mama Sandra Mbuyi lelo aye kosala concernant koloba ya mwana na ye, ba révélation oyo mama na biso Sandra Mbuyi aye kosala. Bandeko epele ya bato bamona kaka la vie chrétienne kozala chrétienne eza kaka makambo na nyonso ekozala facile. Kozala chrétien to chrétien, cela ne veut pas dire que vie na yo kozala facile. Vie ekozalaka facilité. Na se ya mokili oyo aussi longtemps que toza na se ya moi, il faut toyeba kaka non makambo na biso nyonso il faut ka to bunda. Soki okobunda te, moto akoya kobunda na place na yo azate. Eza bongo. Elo mosusu na lingi na bakisa awa na koloba na ba jeune fille surtout avant na tiela bino makambo mama Sandra Mbuyi ndenge azopesa ba témoignage. Chère jeune fille, na kilelo oyo kobalaka mobali te ke non parce que na moni age ezopusana na bala na kaka. Eza na ba mibali mosusu babalaka bango te. Surtout mibali oyo deja boza kaka na relation nano ata ya présenter yo na ndako na bango te. Munoko na ye eza kaka mama na biso. Na munoko na ye eza kaka bandeko na binga. Na munoko na ye eza kaka. Mobali wana akozala makambo nyonso bosalaka na ndako akobanda kobimisaka na ndako na bango. Tito mona se meki ya mama Sandra Mbuyi azwaki monopole ya koya kolobela mama Sandra Mbuyi sur les réseaux sociaux que non ayebaka kolanda te. Mama Sandra Mbuyi bana ne balobaka te, muto apesa ye monopole wana eza nani? Papa na biso ezalaka nani? Kombo papa ya mobala mama Sandra Mbuyi eza nani? Mobali na ye. Na bosani mwa kombo na ye. Ye mutu apesaka famille na bango monopole. Parce que mobali oyo azalaka makambu na ye etikalika na ndaku na ye. Belle famille ekotikala koya kofinga yo te na makambo te ke non oyebaka kolamba te. Ye mutu ayebisaka famille na bango ke mama Sandra Mbuyi ndenge bomonaka ye bongo alingaka na ayebaka na ye kolamba te. Ye mutu abande kobetela bango lisolo. Yango bomona bango de leur côté sans kutu ata koyoka soni te. Balingaki baya kosambwisa mama na biso Sandra Mbuyi. C'est parce que bakokaki koya kosambwisa mama Sandra Mbuyi, c'est parce que ba comprena que biso bato ya réseaux sociaux to komaki ko défendre mama Sandra Mbuyi. Yango de leur côté ba monaki ka ke non malamu ka to vanda kimia parce que bato ya réseaux sociaux ba ko gagner. Ezalaki bongo. Mais papa na biso Jean Bosco Kanko aza papa moko mabe makasi. Aza mabe mpenza makasi. Soki mwasi ayebi kolamba te. Ngana lobaka toujours eza na bibali mosusu bayebaka kovanda na basi na bango te. Oza na mwasi soki mwasi ayebaka kolamba te, lelo oyo toza na ba YouTube. Okoki kobanda mama naza na besoin osalelanga Thompson moko basalaka soki ya soupe. Tala video o ndenge bazolambango. Trop simple. Ozosunga mwasi. Soki mwasi na yo azalaka na temps kolamba te kande tomonaka mama Sandra Mbuyi azalaka kaka lelo ake kotoyo lobi kuna ke kotoyo koyemba na koyemba babisala na misala. Mais quand même yako epole mwasi na yo. Yebisa mwasi na yo ke non c'est vrai toza na besoin mbongo na ndako. Yo motokotisaka mbongo ebele. Mais je te prie vraiment ya kozwana no soin ya ndako. Comme ça nga mobali na bana kobunda na kote na nga na mekanano.
ezaka pasi. Eza pasi ya makasi. Esalaka surtout pasi komona mama soki aboti. Kande tomona mama Sandra Mbuyi. Ndenge abotaki mwana na ye. Esalaka deja pasi mwana na yo 5 ans mwana zolobaka te, 6 ans mwana zolobaka te, poto yebi deja bana ebele bazalaka une année deja na 2 mois mwana komi kobimisa deja ba mot. Soki mwana zokende ba une année na 6 mois 7 mois mwana deja makambo yo zoloba ye pa lobi. Soki olobi bima libanda ye pa koloba bima libanda. Ezalaka bongo. Mais soki je m'excuse à l'âge de 3 ans mwana zolobaka te, 5 ans mwana zolobaka te. Et surtout makambo wana bo garder yango en famille. Et du coup ka boseme ki aya komata na ba panel abanda kofinga mwana oyo obota yo moko te me obota na ndeko na bango mwana oyo aza makila na bango yango bomona mama Sandra Mbuyi akonda yango bomona mama Sandra Mbuyi zoto ezalaki lisusu ya malunga te yango bomona mama Sandra Mbuyi akondaki penza mingi makasi mama Sandra Mbuyi akondaki kokonda penza oyo tolobaka moto akondi sante lisusu ya malonga ezalaki te po abande kolela na kati na ye aza mutu la famille abande olela mosusu akomi kokanisa na mibali oyo babande opropose babala ye aboyaki parce que ndenge toyebi mama Sandra Mbuyi azalaki na mibali oyo babande opropose babala ye mama Sandra Mbuyi ye moko abande olinga te soki azalaki peut-être neti basi mosusu oyo bawelelaka toyeba biso nyonso histoire mama Sandra Mbuyi azalaki na relation amoureuse na pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye na mama Sandra Mbuyi balingaki babalana mais aboyaki aye ko se retrouver na mobali moko oyo matérialiste oyo mobali azolinga kokota na vie ya mama Sandra Mbuyi kaka po amonaki mama Sandra Mbuyi azana ye star mama Sandra Mbuyi azana facilité ya kokutana na ba président nga pe na kota yango bomona mobali na ye na kokota kaka kobalana na mama Sandra Mbuyi mbala moko agitation ekomaki ya makasi. Eza patient la famille en tout cas tolanda vidéo oyo ya mama Sandra Mbuyi ba témoignage oyo azopesa concernant mwana na ye baneko nanga na lelaki yango na lobaki penza ke non ekozala bien na ya ko partager na bino elongo bino pe bolanda boyoka nini ekomaki kokoma na vie ya mama Sandra Mbuyi likambo nini ba dossier ezalaki ndenge nini ba affaire ezalaki ndenge nini yango na lingaki penza na ya ko partager tielanga j'aime commentelenga partager tolanda la famille oya malamu pona bana nzambe nyonso partout dans le monde. Les pasteurs Moïse Mbiye en concert le 21 novembre 2026 na Accor Arena. La famille tokende kosomba ba billetterie eza nango polele soki oza na besoin okende kosomba billet na yoka ndenge ezalaka ka ndenge ekendaka kota kaka na page ya pasteur Moïse Mbiye bakomi Moïse Mbiye ministre kuna penza nde okomona lia nini okokota pona kosomba billet na ye kozanga te jour wana ya concert kande boyebi ba onyonso bazobela bakobika ba onyonso bazana ba problème ya mabala bakozwa mabala ba onyonso bazana problème ya mabota bakozwa mabota tokende ko adorer nzambe elongo na nani pasteur Moïse Mbiye na boyi jour wana ezala te ke no mama Étoiline nga na sombaki billet te. Concert na biso eza nango le 21 novembre korate te le 21 novembre 2026 somba biye na yo na lombangu somba biye na yo na lombangu bato akosomba baza ebele toboyi orate biye na yo toboyi orate ya sika eye ya kitoko eye batoto ya Katanga batoto ya Lubumbashi Gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto makambo ya kilikili kande tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka kande boyebi benga Gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali kande na yebisaka bino toujours et encore ebele ya batu batekaka mituka ebele ya batu batekaka kalite te mais muke kaka ne batekaka kalite chez Gershom Biashara c'est la
qualité kande boyebi bandeko nanga bamituka ya sika bamituka ya kitoko bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko o wapi numero na biso yango wana oza na besoin ya mutuka oza na besoin osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba Dubai na yo osomba rosa ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh Biashara kuna qualité kuna biloko ya kitoko kuna biloko ya mafuta kande bomona awa Gersh Biashara Tokos Gersh Biashara c'est la qualité Gersh Biashara bisika masolo ya kitoko